PIHD Pro. La cité évangélique, la grandeur de l'Éternel, n'a pas quoi lelo a eu opportunité. Yakoyamba, un grand homme de Dieu, un papa bien. Azali représentant légal, il y a communauté Sion Mobimba. Azali pe pasteur paroissial, il y a Sion Bel-Air. Lelo, na Kishasa, tozui grâce Yakoyamba ye, la CG centrale. Est-ce que vous avez un Koyamba ye? Est-ce que vous avez un Koyamba ye? Est-ce que vous avez un Koyamba ye? Tomatisaye? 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 Sans plus tarder, Tozobenga Koto Samingi, le révérend apôtre Didier Bukasa Bukasa, Tangu Papa Zobata, Toyambie na maboko na milolo. Tombola, tombola, tombola. Merci beaucoup. Exode chapitre 13. Pour gagner le temps, on peut lire ne fût-ce que le 19e verset seulement. Livre d'Exode. Exode, c'est après Genèse. Chapitre 13. Le 19e verset, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Moïse prit avec lui les os de Joseph. Car Joseph avait fait jurer les fils d'Israël en disant: Dieu vous visitera. Je me répète encore. Dieu vous visitera. Nzambe akopambola bino. Amen. Nzambi ni anubenesha. Nzambe akopambola bino. Nzambi ni ashana kunumwenekela. Nzambe akotika la komimoni na bino. Dieu vous visitera. Nzambe akobondisa kabino. Là c'est le premier ministre Joseph qui parle. Wana moyangeli ya yambo Yosef ni atelemi koloba. Et vous ferez remonter avec vous mes eaux loin d'ici. Vous ferez remonter avec vous mes eaux loin d'ici. Merci beaucoup, veuillez vous asseoir. Nous acclamons très fort pour la gloire de notre Dieu. Que notre Dieu vous bénisse abondamment. Amen. Nzambi wa mujulu anubenesh. Nzambe ya lola apambola yo. Nalobi kolo apambola yo. Amen. Nalobi kolo apambola yo. Amen. Dieu vous bénisse. Nzambe apambola yo. Est-ce que vous pouvez mettre les sous maboko makasi? Djilo loji tout sakjela nzambi. Dieu le maître des temps, Dieu le maître des circonstances. Na poko to pamboli nzambe, nzambe mokonza bantango, mokonza mabaku. Nzambe du mutuenze la grâce. Nzambe oyo asali biso ngulu. Mutuenze la opportunité. Apesi biso libaku munene. Bwani tuimana kumpala kwenu. Ya kotelema liboso na bino. Mo église mo. L'église wa. Djolo loji. Na poko. C'est une grâce. Ezali ngulu. Ngamba de Seigneur Jésus merci. Kolobete nkolo Yesu matondi. Ndingela révérend Jano Kabongo Mubalengeja. Nasali kotonda révérend Jano Kabongo Mubalengeja. Un grand merci révérend. Matoni monene musakoli.
Zambia kubenesh. Nzambe apambola yo. Dingela église mujima un grand merci. Na pontondi eklesa mobimba. Nous benesha kabiri mujina jayos. Apambola bino pe lokola. Njinga kula mu minute mikesa. Na koloba na minute ya kotanga. Message à foi. Sango ya kondima. N'adressé kuji champion. Nazali kolobela molongi moko. Wewe mwitaba. Soki ondimi. Je le crois. Nga pe nazondima. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Avant buyishe bukabu ibwanju kujikato. Yambolite ya oyo esila. Nyuma wabu champion na chaque vumunda mwebato vous sera contaminé. Molimo ya bolongi atezaki kasi na yo te okoyeba kosombiti na yo. Moi je le crois. Nga nasondimela yango. Actuellement, Aho tozoloba. kapa chituba heshangana tellement bouloji mu milieu ya bagran uja beni wanda mukatumbela to abu bouloji bwa kumisoku bouloji bwa ba pauvre bwa ba villageois mais mu milieu ya bagran haji kubweja mu monde wa mystique bajiba kusombesha babanga jikubila bintu Mikolo tokomi lelo bazolesa soso batu kindoki te bapesa yo mikate ebongwa na nguba na sima bapesa yo kindoki te na mikolo toza bakomi kovandisa mutu bazokotisa na mokili ya bato ya minene on t'enseigne bazoyekolisa yo bakulongesha bazotangisa yo bintu abubitaba makambo wana ondimi yango kushika eseli pe uchumvuka di rose christian omiyoki okomi rose christian kimba kwesha tumbele to bapesa nguba te upwela buloshi ozwi kindoki anukumachi kaka na koyoka hikala bantu abo soki bato wana na makoki kakwichila kumachi ya koleka na matoi wejanga na mumo bakotisi mutu na chilolwechi na pokwa bible chombali Biblia soloba la foi vient de ce qu'on entend kondima ekoutaka na et oyo ce qu'on toyokaka entend pe oyo c'est toyokaka la parole de Dieu. yango nde liloba na Moi nzambe je le crois. nga nazondimela yango Hikala mifuba muchikondo cha Ezekiel soki mikuwa na eleko ya Ezekiel muchipanda na lubwaku muntu mwakula moto alobi mifuba milamakana mikuwa ekanga chilolwechi na pokwa disambileji njimona mifuba ilamakana. losambo nazomona mikuwa ezokangama Je me répète encore. nazosongela koloba Njimona vi ya bantu ikavu mitukakana. namoni bomo ya bato esi Bantu ekabwanaki bakavu mu désespoir. bato basi babongisaki eliko Kuchokito. kolemba te Parce que il y a encore de l'espoir. po ete elike ezali na ino Merci Seigneur. Merci Seigneur. matoni nkolo Thème principal. mama na likambo monene Wa masambila. eya losambo Uju wambale. ezali koloba Le parcours d'un champion. aha nzela ya molongi Le parcours. nzela On ne peut pas parler d'un champion bakoki kolobela molongi te s'il n'y a pas un championnat. soki ezali mpe na lombango te S'il y a un champion, sengi koloba c'est-à-dire elingi koloba quelque part, esika moko on avait organisé un championnat. banolisaki milulu ya bopotani On ne peut pas parler d'un championnat bakoki te kolobela molongi s'il n'y a pas des athlètes. soki ezali na bato bakobunda te nayebi te soki bozola nanu na bandeli te nazolinga kaka nayebisa yo ozali lokola bato nyonso te biso nyonso tokoki kozala baboxeur na kati ya championnat kasi biso nyonso tokobima balongi te On ne se réveille pas un matin okolomuka te ntongo moko ou pika olamuki uchambani désormais na komi champion to omibengi kobanda lelo nakomi molongi te wewe ukushala champion po okoma molongi tu dois combattre osengeli kobunda lelo oyo njimumona toela bantu médaille namoni tozotialatisa bato bapalata mwabeyo awo na shautu mulo muchoka ata oyi ya kolemba kwa kuwa tuka mutu mubwele okobima ndenge okotelaki te moi je le crois nga nazondima yango avant même kutwadisha disi yango na bandali te je le crois encore nazondima yango lisusu kwa kuwa tuka mutu mubwele to okobima ndenge okotelaki te le parcours d'un champion nzela ya molongi biblia ujutuleja muntu Joseph ezali kotalisa biso motu moko kombo yosefu yosefu kimuleji bomo Egypte to abotama na Egypte te un champion molongi katumumanya milieto ayebaka esika te
Muntu tini mashabu champion. Muntu azana makile ya elonga. Quel que soit kabakanu junumuteka. Ata ko esika bokotia ye. Écoutez. Yoka. Un champion. Molongi. Qui n'a besoin de nous jamais babu nito. Azana posa bopesa engonga mingi. Vi mujamu. Bomo enengo sawana. Un grand champion imbitaire. Ozali molongi monene. L'essentiel. Ya mutuya. Pape soit à 5 minutes. Pape soit à 2 minutes. Utuweza bohano. Okosala likamu. Wewe nilitabu jamba ndigenza bohano. Soko sana kwenye maloba na kosala likamu. Joseph Moulaji bok hors Égypte. Abotami libanda Egypto. Il y a une différence entre Joseph et Moïse. Kati ya Yosefu na Mose. Moïse est né en Égypte. Mose abotami kasi na Egypte. Mais pas Joseph. Kasi Yosefu te. Zambia tomba. Zamba solukum. Muntu ki Moulaji bomu Kinshasa. Muntu moka abotami na Kisasa te. Mais kasi par la grâce du Seigneur. Na ngolu ya nzambe. Dilolwechi. Na pokwa. Udimu Kinshasa. Ozana Kisasa. Je ne sais pas mu circonstance kai. Na ebite libaku nini. Udimu bwele. Oyo kote. Ni udimu bwele mundek. Tope kota na mpepo. Ni udimu bwele lo moto. Sogi oyaka na moto. Ni udimu bwele lo abai. Sogi oyela na mai. Ni udimu bwele lo machine. Sogi oyaka na moto. Peut-être okota makolo. Vraiment. Mais ce qui est vrai, l'essentiel, au côté. Joseph a retrouvé Joseph a mis en Égypte. Parce que je ne fais que 30 minutes. Bien subi Joseph Moïse. Joseph asali. Égypte. Égypte. Joseph Yusuf azomi kota na pokwa. C'est normal. Pour Joseph Fakulakash. Joseph alemba. C'est normal. Pourquoi c'est normal? Parce que Joseph il a déjà laissé des traces sur la terre. Joseph n'a Joseph ata akufi. Il a commencé quelque part. Pour terminer quelque part. Il avait totalement raison de mourir. Kasio. Chukaji mwezi. Oyo so sali. Nini. Chukaji wewe mwezi. Oyo yo so sali. Esa nini. To. Te. Hikana kukujibantu bajikapa ibuwa kufa lukasa. Soki sana batu kongwelisa kokufa te eza yo. En tant qu'un champion. Yo lokola molongi. Baby kengeleni ushia trace. Osengeli kotika bilembo. Yani na Kisasa. Ete na Kisasa. Abuloba. Na mokilia. Kuvumuntu muleti. Ezangi na mutu moko abotamaki. Anasoloba. Joseph Udu Choka. Joseph alembi. Un champion a sa façon de voir les choses. Molongi azalaka na ye lolenge ya komoni la makambo. Un champion molongi a sa façon de parler. Azalaka na oya ye lolenge ya koloba. Ange de la bachansa comme ça. Pakona loboko ne longi na yo. Monimu jibantu bon suba mona. Komona te lolenge batu nyoso ba komonelaka. Na shadu ke bakwa kula. Ata soko linge loba. Kwa kujibumu jibantu bon. Koloba lokola batu nyoso te. Joseph Udu okula en tant qu'un champion. Joseph azali koloba lokola molongi. Un champion c'est quelqu'un qui a un langage positif. Molongi azana kaka na elobeli ya kolongi sa makambo. Nyabi jibantu bon suba mona noir. Esika batu nyoso azomona moyindo. Un champion voit blanc. Molongi aya azali komona pembe. Bantu bambadi mwabeka enangilo to. Patbalobi nzele sate. Ati champion utangila. Soki molongi atali. Udu mwana boulevard. Ye azomona balabala monene. Merci Seigneur. Atoni nkolo. Bible jobene. Bibi solo. Joseph. Uruwabila bana babuni. Aso sabande kona ye. Jif. Naso kufu. Kadinji mmeje chintu. Kasina ebelo komoko. Jena mfobu kachimba to. Na kokufa lokola moto ya bolema te. Ava meme kutuwa dishe ya mona bandalite. Chinku tekele ji. Naso sakayo maloba. Kwele lusanzu. Naso sakayo maloba. Kufubu kachimba to. Kokufa lokola moto ya bolema te. Kufubu kachimba to mama. Kufa lokola moto nyoso pamba te. Yoka. Ujibu kulejibu kumusoko. Oke kobota manambo. Kulejibu mulutatu. Obota mina pasi. Yesu mulejibu muchukumu. Lokola Yesu abota mina ndako wa bibwele. Bethlehem mu intérieur. Na Bethlehem na mboka ba. Mais Yesu ki mufuila mukati mwanyama to. Kasi Yesu akufeli na kati ya banyama te. Mufuila ku Golgotha. Akufeli na Golgotha. À Jérusalem. Na Yerusalem. Moi je le crois ce soir. Ngana zondi mayango na poko ao.
ata koningo bandela Moi, je le crois ce soir. wana sondima yango na Quel pokwa que soit mutu muleche. ata kololengo bota Rien n'est impossible à l'autre Dieu. eloko moko te esangi kosalema epai ya nzambe na biso Dieu, nazokufa mais dis-moi, kasi nayebi eloko moko Dieu kasi vous visitera. nzambe akobondisaka bino Jamais chikokoto. ata naza lisusu te Movie un champion pour la machangani ni bantu balukutukutu. na bomoi molongi kokangamaka na bato nyonso pamba te Champion we musoko somba ni muntu keba muntu henda champion. molongi soko olingi ovanda mpe na moto aza molongi We mwikala champion. soko oza molongi Muka somba ni muntu terre à terre. oke kovanda na motu ya senza Ujubu okukwa affecté. akoya kobenda yo okoma lokola ye Ndingamba ni okukwa affecté. nabi akoki kokomisa yo lokola ye Movie na bomoi mushindu njimema mona. lolenge nga nakomonela Peut-être tu dis mahasa. ntango mosusu tokozala mapasi Mais chingi nguvu. kasi onga nazoyoka Kintu duwe ufata. eza oyo ozoyoka te Joseph. yosefu Ujumvo yeye ni. azoyoka ye Na shechi yukuto. ata naza lisusu te Zambi wai. nzambe na ngai Hii kalako. akotikala Njengamba ni miaba yujuwe kuyukuto. nabi esika yo kozala te Zambi webo. nzambe na yo Hii kalako. azala wana Na shamwana muye mukala sanka yenda. ata mwana kekelasi Wewe yoko kuinenda to. yo oza na ye te Bakeba kumwesha biskuit bya chanda. balingi bapesa biso Zambi webo wewe. nzambe na yo Ikala nenda mwaba. azala na ye esika wana Shambanga jeshi. yokana batanga lite Bible chomba de. bibi elobi Joseph Diouf. yosefu akufi Ubambila chintu chimwa. ayebisi bango eloko moko Nzambi nyano samba. nzambe akopambola bino Mifuba yanyi. mikuwa na nga Kanu ileke jahato. botika ngo awa te Même en tant qu'un champion. ngai lokola molongi Kanu njiki mwa Egypte. bokunda nga na egypte te Nji mwezi la succès mwa Egypte. nasali ngenge makasi na egypte Fuile mwa Egypte. nakufela na egypte Kadibu wa kunji. kasi mpo na kokunda nga Kanu njika. bokunda nga awa te Tele. yoka Kudibantu bakwabu. eza na bato mosusu Na shuka aji chitalu. ata akomi ebembe Zambi kayumulekela. nzambe azotika ye te Je m'explique. nazolimbolela yo Moïse a moufi. mose akufi C'est qui est grave. mpe eloko ezokamwisa Moïse a mbaeta problème ni nzambi. mose azwi likambo na nzambe Mutosi funenda Moïse ni nzambi. na likambo mose azalaki na nzambe Moïse ujufu. mose azokufa Jipa jidi mwanjelu wa mijima. Mwana Moïse mufwa. ntango anzelu ya molili amoni mose Mwanjelu akufi. wa mijibu jusanga. anzelu ya molili azosepela Wamani azwi problème na nzambe. vraiment Na kokote la bango. somo Ujuje invité mutosie. azomikotisa kati na likambo Ujulo boku récupérer chitanu. aye mpo na kozwa nzoto Moïse mumana kufu. mose esi akufi Zambi kimulekele jabulu chitalu cha Mose. nzambe atikeli te satana ebembe ya mose Malgré chitalu. atako ebembe Zambi ujuwambele echi chitalu nzambe azoloba ebembe oyo cha muntu wa. ezali ya motu na ngai Hikala nzambi. soki nzambe Ubengeni chitalu. azoboya na ebembe Anu wewe. bongo yo Ningamba ni wewe. nasoloba yo Kwena chitalu to. oza ebembe te Na shamushala byanze ata bitu. otikali maboko Na pa shamutuchika ni mpehe. ata mipepe ya makasi Zambi ebeti yo wakajila mina chitalu cha Mose. nzambe oyo abombaka ebembe ya mose Akulama. abomba mpe yo Wachini ngamba lako. mpo nani nalobi bongo Bantu batu nzambi mujila mina. bato oyo nzambe bamibombelaka ye moko Histoire wabuka tujika to. lisolo na bango esukaka te Nyumonde pichi mubibanda kuita. okomona bambula esi eleki Masiekla mbaita. bikeke eleki Bantu baho Moïse Moïse. bato babosani mose À la montagne de transfiguration. na ngomba ya bobaluki Histoire wa Moïse bantu kaba chiba mwakula to. lisolo ya mose bato Mais ati bakolobelaka Yesu. Ndeka. kasi ntango yesu amonisa Pierre utangile. petelo atali Ah. abi Ange kema nongo. kamo nanu Kema. Ange kema. kamo nanu boye Pierre ni ka. petelo alobi Wawa. wana Ngeli. eliya C'est normal. esalema nango Kema bikabiche. kamwa lisusu Eli c'est normal. eliya esalemaka Akufate. Utumuye molu. akenda likolo Peut-être le lo. ntango mosusu lelo Akite. akiti Et ni Yesu. oyo yesu C'est un Dieu. aza nzambe C'est normal. esalemaka nango Mais Moïse. kasi mose Bois Pierre. mpo na petelo Histoire wa Moïse. lisapo ya mose Ukavu mujike. esi eselaki Miabiki bantu bele meji ni histoire wajike. esika bato bakanisa lisolo na Na yesu wa église. ata ya eklise oyo Bantu bamba ni histoire esili. Aha. Nanu esilite. amen Ani ngakula. awa nazoloba
Joseph Odiof. Yosefu akufi Chibini jijanye. na liloba koloba Mifuba yaye. mikuwa na nga Kaisha jahato. esuka wate Moïse Odiof Jeb. Mose abotami Jadi chapitre 13 ukumbana. ntango mokapo ya 17 ekoki Israël ukau hatuka mubuhi. Israel bakomi kobima na bowumbu Mouvir. na bomoi Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. biloko nyonso epotanaka mbangu mpo na bolamu ya baoyo balingi nzambe We musomba kumbelu kwa muntu ukwihata. soki ovandi na ndako ya moto azobenga na yo Kuimwenza bwalu. osali eloko te Kujijito. kolela te Gamba bishi. naloba nini Wewe ni muntu tukusutenir. We mumona muntu amukulekena. soki ozalaki na moto azalaki kosunga yo soki omoni ye kobwakisa yo Kuimwenza bwalu. osali eloko te Kujijito. kolela te Adi chanza cha muntu neba manya di chanza ambika chene bo kuikala neba to. soki loboko ya moto eza nanu na yo yeba malamu ete ya nzambe Lorsque la main d'une personne te lâche, soki loboko ya moto endimi kotika yo c'est alors wana nde que la main de notre Dieu s'approche. loboko ya yawe nzambe na biso Chino ekoyingela lweji. na poko awo Nenu bonsu bavubantu balekela. bino nyonso bato Ningamba basundola ni chanza ambi chinwaki chino. nalibi ete loboko na nzambe eyamba bino Jitu kuja Israel kwatuka mubuhika. mokolo oyo israeli asengelaki komima na bowumbu Bible jwamba ni bana ba Israel. biblia ebiba na israeli Bakabanga janga tama or. babandi kozwa baolo Ababanga tama kuta. bamosusu kokamata bapalata Ndonda très bien. landanga malamu Ndonda très bien. landanga malamu Ababanga tabilamba bya ba bao Egypte. bazwi bilamba ya baegypte Moïse en tant qu'un champion. mose lokola molongi Ujuwima. azotelema Ah bon? Bantu banga chimakuta. bato bazwi mbongo Bafiji ma or. baweleli baolo Bwakuya nao. mpo bamema Kachimema. kasi ngai Chena mfuile piji bantu bafuile. nakowelela te oyo baninga bakowelelaka Kula. awa nasolo Ababenda bapiye ba Egypte. oyo bakoponzola biloko ya baye egypte Bible jwamba ni Moïse prit avec lui bibi ezoloba mose azwaki elongo na ye les os de Joseph. mikuwa ya yosefu Mifuba ifu bantu ba négligé. mikuwa oyo bato bamonaki pamba Mose en tant qu'un champion. mose lokola molongi Ujuwanga taye mifuba. ye azozwa mikuwa Bible jwamba ni bibi ezoloba il prit avec lui. azwaki elongo na ye Kimwila mishoku du muntu to. abombisi yango na moto te Mema ufuo ujitu kweli. ngai moto nazalaki wana Parce qu'il y a des mokolongo bolos, c'est que moi j'étais là po sur ete place. ntango likambo esalemi ngai nazalaki wana Ah, j'étais là. Sur place. Oui, oui, j'étais là, maman. nazalaki na esika wana J'étais là. nazalaki wana Njuwalelo. naza ya lelo Naza mutu akala. amen Oh, papa. Kati nyuma wunji nenda mubanga lelo. molimo naza na ye aza ya lelo te Au commencement, na ebandeli la parole. ezalaki liloba Tchela. naza kuna te Moïse. mose Ujuwanga tamifuba ya Joseph. azozwa mikuwa ya yosefu Même vous. ngai moto nazalaki wana Moïse ujuwi luata mose azolatela ngo na kati ya nzambala na ye mumusabi wa na kati ya Moïse. nkanzu na ye Uju luata mifuba. alati mikuwa Hadi bantu bamona Moïse uhatu. ntango bato bamoni mose abimi Bela meshini bajini Moïse. kokanisa baza na mose Kumbi bakaji ni Moïse ni Joseph. nzoka bakomi na mose na yosefu Merci Seigneur. matoni nkolo Haji Moïse wela jikasa. ntango mose atomboli lokolo Kianu yeye to. ezalaki kaka ye te Moïse wela Mose mukishu wa atongoli. Joseph wenza bishaha. elima ya yosefu mpe ece lokolo Ah. C'est très sérieux. eza serie Pinjau. sika Wavuluka nyachibu Joseph ni moyi. okanisa koyeba ete ntango yosefu azalaki na bongo Pharaon vumumwambile ni. falo ayebisaki ye Mwa Egypte. na egypte awo Bintu byonsu bya mwa Egypte. biloko nyonso egypte Nibikutumikila. ekotosa yo Kakwena chintu cha mwa Egypte. eza na eloko moko te ya mboka egypte Chaku resisted. oyo ekokotelemelaka yo Jiyaji. liloba wana Jichivuku. ezalaki Jikwata mujibu. ezosala mosala Moïse uhatu. mose abimi Abani makuta mambula. bamosusu bamemi bambongo Abani ma dollar. bamosusu bamemi badola Abani ma or. bamosusu na baolo Mais Moïse kasi mose ni mifuba ya Joseph. na mikuwa ya yosefu Wambula mukishu wa Joseph. amemi elima ya yosefu
benda baya basokende Moïse wenda uya Mose azokende Joseph wenda uya Yosefu pe azokende ajiba fika ku mer rouge tango bakomi na mbu ya mer monana rouge mamanya ji vuba batekela mbu ya monana eyebi liloba sifalo atela baba bango bilengi wewe mer rouge kolobe te yo mbu ya monana Joseph Yosefu oyo numutumikela botosani ye hati Moïse fika ku mer rouge akomi na mbu ya monana wewe tuwamba ni Musa wakahanda mer mema nyinkwambila bolumvuni kianu Musa to yo mutu olobaka ete Mose apasolaka mai nazoyebisa yo lokola nazalaki wana ete ezali kaka Mose te aji mer rouge atangila ntango mbu ya motane etali amona Joseph etali Yosefu ajambile ni eminobeli ewe umuntu mutu oyo mushilanga ni bantu boso eseli na bato nyonso ewe mutu oyo nous devons les respecter tosengeli komiemia ye Moïse wambula chiko Mose azwi lingenda wela hamai atie na mai mer rouge amona Joseph mai ya monana emoni Yosefu désormais kobanda lelo wa masambila mpona losambo miaba yosufu bantu bakumona bisika nyonso bato bazali komona kaba yo kumonito bamona yo lisusu à te partir wa lelo kobanda lelo babanga jimona Joseph babanda komona Yosefu babanga jimona Joseph nabi babanda komona Yosefu wa manya Joseph il était aussi le type de Christ keba Yosefu azali pe elili ya Kristo Joseph Yosefu bakamukina kudibana baba bayinaka ye na bandeko na ye yes Yesu bakamukina kudibana baba bandeko na ye pe bayinaka ye Joseph Yosefu bakamuhanda ku 30 pièces d'argent bateka ye na mbongo tukumisa Yesu he Yesu pe anukuma kutamwehela kaka na mbongo lolenge kyaka mwana ne batekaka ye pepa wamanya keba salangele Yesu muhanda bateka ye Yosefu bateka ye wamanya keba Jésus a fait la prison Yesu akota boloko il était accompagné de deux voleurs azalaki na bamiyibi mibale Joseph Yosefu il a fait aussi la prison azalaka mpe na boloko accompagné de ses deux masters na bamasane mibale kujimandeta ya bunyu eza na matono mais pour gagner le temps kasi mpona kowelisa ngonga hajimayi atangila Joseph ntango mai etali Yosefu ajabanga jaluki mai ebandi kozonga nsima hikala soki Yosefu muntu wachifwaka moto oyo mukishuwenga elima na ye ukangula mai epasoli mai a combien plus forte raison boni tetu badika bayibambula mukishu wa muntu to biso oyo tomema elima ya moto te bambula nzambe tomemi nzambe haji Paul mioyi bushikila ntango Paul motema esuki ye uliwambanyi désormais ce n'est pas moi qui vis alobi kobanda lelo ezangai te moto naka kobika mais c'est Christ kasi Kristo qui vit à moi nde azobika kati na ngai njengambalo nasoloba hikala bena buloshi soki bandoki bajibaja muntu bakokolia mutu wa meshi mutu ya maele mukishu wa muntu awo elima ya mutu wana wimanyina mwena chanda eye kobimela ndoki chifuja mwena chanda chula libumu ya ndoki evimbi matamo ula matama evimbi mwena chanda lukujimuka demarche na ye ebongwani bebesha ni nchini batunye nini bambani mukishu wa muntu bali elima ya mutu mumukwate evimbi se libumu kajitetu neno bongo biso na tujibaja nzambe tolia nzambe baja nzambe tolia nzambe yeye kayenda mwambani ye moko aloba njai bolia ngai bwanyi nenwa kwete bino oyo luikala ni mwoyi bosala na bomoyo yenga mbali julolo echi nasoyeba na pokwa bwakujikisha mpona kosilisa vous êtes un champion ozali balongi miaba yufu kuibwa kubwela to bisika okokaki kokota te uju mwambula oyo memi il est le champion de champions azali molongi ya balongi telesha boku clôturer yoka mpona kosukisa champion wa mu box molongi ya box mu karaté na karate il n'est pas champion aza molongi te champion wa mu championnat wa Espagne molongi ya championnat ya Espagne champion wa mu Allemagne to azali championnat na Allemagne te ujuji limité mu abu Espagne azosuka yepa na bango na Espagne champion wa catch champion ya catch champion wa judo to aza champion na judo te waji limité mu catch ye azosuka na catch mais Jésus-Christ kasi Yesu Kristo lui il est le champion tout terrain ye ezali molongi bisika nyonso kakwa domaine eza na eteni moko te
Yesu. mosala okomema Udi Yesu. ka champion to. Oyo asangi kozala Chilolwechi. pourquoi Ngingamba di désormais. nazoba kobanda Na shokuvu mwanji kuikala champion to. atana nolonga te Biblu tuwambale. bibie solo ba Hakakula Yesu moikulu kwa buchimu chamba kada. kulusu Chilamba cha muntempelu cha kahanji. elamba ya tempele Ngingamba di viweb. nazoba bombo ina Chilamba chonsu cha mijuma. elamba nyonso ya Chilamba cha buloshi. elamba nyonso ya Chilamba cha bademo. elamba nyonso ya Masambila. losambo Ngingamba di chahanji. alobi epasuka Ngingamba di chilamba chensebeshi. nabi elamba esala nini Chihanji. epasuka Walbo hakakula Yesu moikulu kwa wete buchimu tangu yesu chamba. akati motema ni kulusu Chilamba cha muntempelu cha elamba kahanji. ya tempelo epasukaka Miaba mitamba chishila. esika eleka bule Itifukati wakubwela. oyo tobongaki kokota te Hebreu juwambale. bahebreu soloba Bakwidi bafuba bwela miaba inyi mashi ambuji ni abikoko. bato mbeka bazali kokota bisika na Mais makile ya hadi bala bapatele ya Hébreu bato chapitre 9, Hébreu chapitre 10. ntango ozotanga hebreu 19 Bible juwambale. bibie soloba Olio wa Yesu kubwela ni mashanyama. na esika yesu akota na makile ya nyama Mubwela ni ye yanka ye. akoti na mobimba na ye Mujilambula. amikabi Lelo. lelo Sambilechi. losambo oyo Chibilwechi. milulu oyo Lelo. lelo Ndimwambali ba. nabi ulobi Ndimwambali lelo. nabi lelo Miaba iufu kuibwa kubwela esika to. kokaki kokota te Bwela. kota Leka la njekeshi. ikana silisa Bwachini ujubwela. mpona nini ozokota Walumuja mukumpala kweba kakwena kabidi chibito. po ete liboso na yo ndenge oza wana ekuke eza lisusu te Bible mwamba ni je mets devant toi une porte grandement ouverte po ete biblia elobi natie liboso na yo ekuke efungwami monene que personne oyo mutu ne peut fermer. akoki kokanga te Lelo. lelo Na shamuntu kavuke bakukanga chibini ngamba ni kakangito. ata mutu abandaki koluka akanga ekuke na libi akanga te Kakangito. akanga te Kakangito. akanga te Kumpala kweba nkuhehela. liboso na yo ezala polele Ujibu wakuya pinje. okoki kokende sika Muwasambi jema. ndenge osambeli boye Même ngai en tant qu'envoyé de Dieu. lokola motindami na nzambe Ngamba ni kumpala kweba. nazoba liboso na yo Kujibwashi. eza polele Ngamba ni kumpala kweba abi kujibwashi. liboso na yo eza polele Mujema. ndenge ozala Kumpala kweba. liboso na yo Lufuka lwena kuto. liwe eza lisusu te Blocage kayena. blocage eza lisusu te Bwachini. mpona nini Baje bala bokukwata Yesu. baye mpona kokanga yesu Yesu du bebeshene. yesu azotuna bango Nujinuke bangaye. boye koluka nani Bible chwambale. biblia elobi Baje balukila chanyi. bazongi nsima Baje bakuloka. bakwei Bebeshene. batuni Boye bisanga. mm. Bozoluka nani. nani Baje bahinga na kabichi. bazongi lisusu Bakuloka. bakwei Mema ntunjambile ngikala mu bantu tukwalisi mvunya lubilu ndekela bwalo hapo. ngai na milobelaka soki nazalaka lokola bato wana mokolo yango nalinga napota mbango mpe nasondoli likambo yango Lekela kulamaka ja muntu jikaine banyi bwalo. tika kokanga na kokaza na likambo te Okotikala na soni. vraiment Nalabe okotikala na nini? Na soni. Troisième fois, bala misato bumuvu bafunyi jika makama. lokola bazalaki na misu Baje baje approcher. bapusani Umva budi Yesu wa. yoka ndenge yesu azoloba Uju amba ne. yesu azoloba Unu jinuke ba. oyo bozoluka Me ngai yeyo kwa tai mem. bokanga nga Kajab. kasi baoyo Bavu amba. baoyo azalaki Kiba ni koloba basomba jilolo. nde bato bavandi na poko awo Abab. baoyo Balekela. botika bango Kaba hinga nyanyi bato. bazonga nsima te Baya. bakende Kubayila lujitu kwaje. kobanda kaka mokolo yango Yesu kukwanga chila visa. yesu azweli yo visa Ndekelai. botika nga Kwa tai. bokanga nga Me ngai kajab. kasi baoyo Bana bansonga kajeo. bilenge basi bana ya elenge mwasi Bana bansonga lumeyo. bana ya elenge mobali oyo Kibwalo kani ngamba ne. tala tie nazoloba Bajiba kukengeshela bana. Ba- oyo bazo- Balekela bana. baoyo bazomonisela yo bana mpasi batika bana Na shabilumbu ni bana bani. ata makambo na bana Mbia na chini. ya nini Mema ntungamba ni mema. ngai nalobaka Bana batu jinabwa c'est une nouvelle génération. bana toza na bango bazali ekeke ya sika Là où toi tu as échoué. esika yo okakema Ton fils ne peut pas échouer. mwana na yo akoki kokakema te Ta fille est condamnée à reçu. mwana na yo ya mwasi akatelami etumbu ya kolonga Kwa tai même. bokanga ngai Même. nga Kwa tai. bokanga nga Kajab. kasi baoyo
balekelai botika bango telesh yoka kibwalukai ujumu na ba apôtre tala tina omonaki bantoma mu parcours wabu na mobembo na bango kakwena prison ujumu kwata ba apôtre mu ba maîtriser to eza na boloko moko te oyo kanga bantoma mpe ekoka kobomba bango parce que Yesu kafu mwamba ne po ete yesu asilaki koloba balekelai botika bango babakangile munzu bakangeli bango na ndako prison ukanka boloko elengi bibi chikangu kele ekoki efungwami yango moko bwachini mpo na nini parce que mwena bantu po ete kolo bato ukavu mwamba ne asilaki koloba balekelai botika bango baye bakende jilolo echi na poko awo nyingamba ni bakulekela nazoba batika yo hadi bakulekela awa bazotika yo kwalukidi hani mato kozonga nsima te nako yo kende jilaba chanza mu mutu bakolela loboko na mutu mufi weba loba na na chevi weba muji muvwanu walukila chanyi ata bomono mobimba ezalaki ya kozonga kaka nsima jisambilechi losambo oyo kuhinganika bidi hani mato kozonga lisusu nsima te église yo eklise oyo chidi chimwene kechi oyo ezomonana na vous êtes condamné à avancer, évoluer, prospérer. bokatelema etumbu bofuluka bokende liboso Balekelai. botika bango Ababa. oyo Balekelai. botika bango Hikala nzambi. soki nzambe Mwamba ni bakulekela. alobi batika yo Ujuku kwa ataka bichi. nani yango akokanga yo Nganye. lisusu Anjebeshe ni nganye. tuna nani Azanani. aza nani Akokendelo wapi. amen Akokendelo wapi. vraiment Byosi bijumunda kutulwa wapi. nyonso ozomona na pongi Na wapi chabidi bikwenzekela. ata oyo ezokomela yo Mikaka. ezali nango kaka kobangisa Teleshe munjenshikeshi. yoka ndenge nazosilisa Un champion. molongi Na shaba mwesha kupu. ata bapesi ekeni Atu na muringa. ntango azomunda na ye Bajibu okumututa mbata kujisu. bakokobeta ye botu na lisu Jibi mbatao. sika Kenu bushabu champion mwenda. ezolongole elonga na ye te Chini na kimbata to. oyo ya monene ezali likomi te Kimenu ajimanyunga to. ezali mino oyo eningani À te la fin, na suka arbitre akokange na loboko. Alobi malgré abetami. vraiment Ce sont les parcours. eza nango mabaku Lobananga ce sont les parcours. ce sont les parcours Malonso adimo kufikila bantu bakumepze, bantu bakuirata, makambo nyonso bantu ekomela bato bakuenda. bamoni yo pamba Ambra ce sont les parcours. ce sont le parcours Malomu parcours kukinyi muntu to. mabaku ya nzela kokamwa mutu te Ndi champion. naza molongi Sebona chebo kulaba botine. ntango mosusu bakozala baniatio na botine Bajata Cristiano. baniati kristiano Kachene chesklir medayenda to. ezolongola palata na ye te Lelo. lelo Isambilechi. losambo oyo Muntu kayimwanji kukwela jibokoto. soki mutu nano We wanka yebo. yo moko Ujujela jibo. yokomi tombola loboko likolo Je suis champion. aza molongi Byonsu bidi binkwata. nyonso ekangi ngai Bakuta management. mbongo esibungi ngai Malo amu parcours. eza mabaku ya nzela Un athlète n'est pas couronné s'il n'a pas combattu. moto ya bitumba Combattu comment? bazali D'après les règles. te kolandisa mabandulu D'après les règles. kolandisa mabandulu Quel champion wanyi tutuye mungombe? ezali molongi te yake toke gombe Bantu bonsu benda banyema. bato nyonso bazokima We umona ni ngomba yo nyawa. moni ete gombe yango wana Utuluka ha moto. okiti na moto Utuluka mu machine. okiti na mutu Mujima. mobimba Kimeme nga Afrique. na yo nakomi To. Un champion, molongi il doit affronter la vie. asengeli kobunda bitumba ya bomoi Un champion, molongi c'est un gagnant qui n'abandonne jamais. azali moto ya bitumba molongi wa kolemba Lequel anjikishi? tika na silisi Un champion, molongi quel que soit âge wenda, ata komula na ye katuka ankato. ye alengaka te Nyinkweshe example ya bantu babijabulo ba. nazopesa ndakisa ya bato mibale na mokili awo Njikishi. na silisi Un jour, mokolo moko vous m'avez mikade bichi. natanga mikanda mibale Mukanda wa kumpala mokanda ya liboso wa Cristiano Ronaldo. ya cristiano ronaldo Muchikala mwana muteke. azalaki nanu mwana moke Tatouendo vous un Portugais, tata na ye un azalaki Brésilien. brésilien Badi retrouver mu Portugal. bamikuti na kati ya portugal Mwenza mujimu wa buchi boy. azosala mosala ya ndako ya mutu Un jour, mokolo moko mwana muchikala ni 8 ans. mwana azalaki nanu na 8 ans Ujuambila tatouenda ni papa. azoyebisa tata na ye tata Même ujumu moneo. ngai oyo omoni Ningikala un grand champion. nakozala molongi monene Ninsumba ndeka. nakosomba bampepo Ninsumba ma machine. nakosomba mituka Ninsumba ma bateau. nakosomba babato Haji mwana kai mwanjo kushikisha jito. mwana nanu asisi koloba te Tatouenda kumupangula kapata. tata na ye azipoli embata Tais-toi. kanga monoko na ye. Même mujumu ngai yo njengeze. mosala nazosala ya kiboyi Tais-toi baba etra. ngai biso bapaya
ichi makutaku kulongesa nazana na mbongo kotangisa yosu yote bitu wakule nyoso zo loba loba oyo yibienze kabisa ekosalema na nzela nini muvi na bomo bantu batuka bayibita bamasanka to bakwabunza ndutu bashebe yavambo akaba munyi masanka to bato bandimaka esengo te nzambe akowelisa koboma bango mpo bamona esengo te tatu wakafu tata akufa lelo oyo mwana ndao mwana na ye wana ujininde aza na bampepo champion molongi ngamba ni wewe abiyo bajika bayiba kwitaba bato bandimaka yo te ibaji bafa bafu soki bakokufa bakufa muntu mwibiti moto ya mibale jina jinda baba mubikile ni Pasteur Martin Luther, kombo na ye Pasteur Martin Luther, jeune pasteur noir américain. elengi mobateli pate noir américain À l'âge de 39 ans, na mbula tukumisa na njimubala mukanda we. natangi mukanda na ye Histoire wa Martin Luther. l'histoire ya Martin Luther Ujubika un jour alamuki mukolo moko wambila bana baba azoyesa bandeko na ye bafika ba noir américain bayindo ba noir américain ubambila ni j'ai fait un rêve koyebisa bango ete na loti bantu ndoto bonsu balu bato nyonso basutuki udi mulota chinye oloti nini mwambia ujubambila ni mosakoli nazoyebisa bango tetu nenwa biso na bino njimumona un jour namoni mikolo moko États-Unis d'Amérique États-Unis d'Amérique muntu mufika moyindo président akomi mokambi aluwamba asisika koloba azwili boma asotika omonifie o makambo ya bandoloba sentiment États-Unis États-Unis tetu ababashi bamashi biso bato ya loyembo bato ya kobina ibiense kabisa ekosalema na nzela nini Teles yoka rien n'est impossible à notre Dieu eloko moko te ezangi kosalema epa ajiwamba awa solo kabaka mwesha chance to apesa ye ngala ya ye wamba ni koyoka njumumona yalibi na moni juju mumona oyo yo na shaba yebaka yimuchimona to ata mobali na yo amoni yango te chituchenzeka ekosalema pasteur awakafu paster wana kufa mamushebe baboma ye hajimwakula ntango ni aloba hajimufu ntango akufi te Barack Obama kimwanji kule jibwa to Barack Obama nano abotamaki te plita nsima ya mikolo amba nani ni plita plita me ya un champion katuele juku hato maloba ya molongo ebetaka yosu nzambe dudu mwamba mukana mweba nyonso oloba na monoko na yo mujisambile na losambo bijibienzeka ezokokisama ensa kabili ni plita plita Barack Obama ujule jibwa Barack Obama abotami tatuenda mufika tata na ye moyindo wajulu chibatabata yazolo wa papala munkenya na Nairobi ya Kenya na Nairobi Barack Obama Barack Obama ubanga politique abani politique chenza bubilela lokola maseki un jour mukolo moko mu Maison na Blanche Maison Blanche président wa États-Unis mokambi ya États-Unis bamona noir bamoni moyindo uhatuka abimi ni origine yenda mu Afrique. na misisa na ye na Ce Afrika qui est grave oyo ezokaba avec une femme noire, na mwasi ya moyindo je vous dis frère, nazoyeso bosolo habuloba na mokili awo mulai wa nzambe elaka ya nzambe masambilaju wewe losambo ozosala aja kwata muchuma kosala mosala chama njibo kushikisha nayebi te soki nakoki kosilisa kumbasha muntu mwisatu nglotire bakisa mutu ya misato nasilisa muntu mwisatu ebibi nyino mbilebi makambo na so kimbya banje luto ezali ya baange kimbya mu bible to ezali ya biblia te ndi malwa jibense na bantu makambo ekomela anu bato mujibense kela aka ndenge esalema na bato. shaweo ata yo dikwense ke ekomela yo un jour mokolo moko mutawa apartheid na ntango ya apartheid mo Afrique du Sud na Afrique du Sud Nelson Mandela ujimu prison Nelson Mandela na boloko baba kwata bakangi ni bango bata bombeki pe na batabombeki ibe Mandela ujubika mujenda alamuki na tongo ni munanga bantu bato balota nalingaka bato balotaka ni munanga bantu bato bamona nalingaka mingi bato bamonaka ashi tuno aza pembena est-ce que yo pe olotaka yo mpe olotaka ningi saibo tuno olotaka yo mpe olotaka olotaka nini ayebiso alotaka pe nini ozo milota na banzete vraiment na bafete ozolia biloko ozomela mosusu. J'aime les gens qui voient des visions. nalingaka bato bamonaka bimoniseli Tenesh yoka Mandela mu prison na boloko ujulota azolota hajibubu cha muchinda ntango tongo etani ba organiser ndundu championnat wa ba prisonnier bana ya ndundu bandulisi masano maseki ya bato ya boloko babeta ndembo ndundu wa chibulundu ndembo kaka ya boloko Mandela ujuambila bana babuni Mandela azoyesa bandeko na ye hatutuna ya ndundu aha awo tozobeta ndembo njimuna ndundu tutuna inene mu prison yo namoni ndembo tozobeta na boloko kachiye uto eza susu ya boye te njimuna ndundu e ukuchumuka nakomi ndembo ebaluki haturi twakula atozolo njimuna bato
babula babushim namoni mindele ya mokili mobimba balomo Afrique d'ici baye na Afrique du Sud ndimo na tetu bali mu prison aba namoni biso toza na katu boloko chi mu prison to toza su na boloko te ndimo na Afrique d'ici de uka mushintulo namoni Afrique du Sud ese bongwana haji wamba wana so mulu atateni ya ba prisonnier alate bilamba ya boloko bakole kerenda ba ya batinere ya boloko bali viens bien sur libomba vie penza aboni viens au prison ndenge salio kuiti ya prison coupe du monde wapi ubabili ndimo na coupe du monde nazoma na coupe du monde ulomo Afrique eye na Afrique précisément mo Afrique d'ici mingi na Afrique du Sud awo ndimo na batoka batuluka namoni mindele bakiti balomo etemba baye pa na biso awo bana chenda kaba ibita baninga ne bazondima te plita sima ya mikolo enza kaba yinani plita plita sima ya mikolo bajiba mona coupe du monde bamoni coupe du monde kibaluka yo muni jiba di ba sud africain balomba coupe du monde Mandela kachuvu président to kavu ex président kaku bajiba muambula bayeni kaku batangela nenda ku FIFA babwela nenda ku biro bya batoka batoka bamba ni katumbo kutuma coupe du monde mo Afrika to mais à cause kasipona wa muntu ya mutoyo c'est un champion azali molongi muntu munu kibalo nene ndenge momemi mutoyo na chomu coupe du monde kaibokula mo Afrika anda lokola coupe du monde ko en Afrique te bwa muntu kasipona mutoyo muviku di bantu bako bawe wonende bibi kangu na bomo esana batu mususu soki okangami na yebi kuke fungwami tutul tokoya coupe du monde wakalo coupe du monde yaka njinjikisha nazo silis ngamba di viweb na bibomo inayo kwa kushalana mu chibuluntu to okotikala kaka na kobeta ndembo ya balabala te te juju wenza ati oyo ozosala wana jisambileji losambo oyo jakujumunye ebongwani eglise yo ka kushalana munu dubamu mu ekosukaka ndenge bomondeli yango te shalana wanyimba tu hatula to ekotika kaka teke no babimisi limo na eglise ukamutunda namoni eglise ese efungwami hatu tokula awa naso limo na eglise machine bikaji bimana namoni eglise omituka ese etelemi ndimo na eglise u bana bamamu bakaba longo tulasa tushika namoni eglise benza michumu obakelese ezosi jenu mona banenu hapa namoni bijo hande ngakula je vous teaching mukati mwajimona oyo nazo yebisa bino nazo ba makambo oyo nazana we mwitaba sokondi bienzeka esale we mube soko boy bienzeka ludukulu sekalwe esale mela waza pembeni na yo que mon Dieu vous bénisse sambe na ngaya pambola yo betela nkolo maboko makasi VIHD Pro